na kombo na Yesu Masia, nzamba pambola bino, tolamuki na tongo, bien-aimé dans le Seigneur, nzamba bateli mabota na biso, tolalaki, tokomisi susu na tongo na lelo, tomoni lumière du jour, yango wana mwana na nzambe, akoki kolamuka bongo te, akoki kobanda te, sans que azala reconnaissant, epai na nzambe oyo, yango biso bana na nzambe, toye liboso na nzambe, kopambola ye, kopesa ye merci, konetola kombo na ye, na oyo asali na bomoi na biso, tokumisi Yesu Masia, papa na lola oza nzambe malamu, obongwanaka te, tonetoli yo yawe na bikamwa, merci pour na souffle de vie, oyo pesi biso na mokolo na lelo, merci nzambe na bomoi, po kolala kolamuka eza bitide te Seigneur, soki tomoni tongo na lelo, eza kaka ngolu na yo, likolo na biso, yango toyebi lisu kopusana pembeni na yo, koloba ete oza malamu, oza nzambe obongwanaka te, okotikala nzambe, moko taza lokola yo, moko ta kokani na yo yawe na bomoi, topesi yo merci, tokumisi yo yawe na mokolo na lelo, tokumisi yo yawe na bikamwa, po malamu, tokumisi yo yawe, po bongwanaka te, papa na lola zwa lokumu Yesu Masia, papa na lola zwa lokumu nzambe, yawe netolama na yo, okotikala nzambe, papa toyebi kotika mokolo na lelo, na maboko na yo, yo pesi biso lisusu journée kitoko yawe, yango tolobi oza malamu, pambola biso nzambe, mokolo na lelo pambola ma Seigneur, mokolo na lelo nzambe za mokolo moko o tokoyeba lisusu nzambe kokomisa yo, mokolo na lelo nzambe eza mokolo o yawe, toko reconnaître lisusu ba bienfait na yo, na bomoi na biso, lolenge David alobaki, na psaume 103, 1, 2, David alobaki ete, oyo nyonso to eza kati na ngai, ekumisa nzambe, moname kobosana kata mokolo moko te, ba bienfait de l'Éternel, yango pe biso na tongo na lelo, toye koloba lokola David ete oyo nyonso tu eza kati na bomoi na biso ekumisa nzambe, oyo nyonso eza kati na biso enetola nzambe, oyo nyonso eza kati na biso esanjola nzambe. David alobaki yango, David alobi mon âme bénit l'Éternel, yawe biso pe toye kokumisa na tongo na lelo, yawe biso pe toye kosanjola nzambe, na oyo pesi kati na bomoi na biso toye kokumisa yo, yebi yawe toza reconnaissant na ba bienfait na yo, tokoki kobosa na bolamu na yo ata mokolo moko te, na oyo oza kosala kati na mabota, na oyo oza kosala kati na bana na biso, na oyo oza kosala kati na bandeko yawe, yango topesi yo merci, papa journal yo na maboko na yo, tobeleli yawe na bomoi, makila na yo, makila na yo banda ko sanctifier biso et renouveler lisusu alliance o ezali ya biso na yo yawe na bomoi, makila na yo justifier biso, makila na yo sanctifier biso, makila mwana na pate e sopana ki pamba te, makila mwana na pate sopana ki pepe sa vie e banda ko pe sa vie e pa ikufa ezalaki, makila na Yesu Masia, makila na talo e banda ko peto la bomoi na biso e banda ko longola maladie yawe, e banda ko longola la besheke nyonso o Mungu na lona ki na butu, makila na mwana na pate e banda ko elimine oyo nyonso Mungu na semaki na kati ba vie na biso, makila na Yesu Masia e banda ko pesa vie, e banda ko rendre biso susu peto na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu. Oza nzambe malamu, okotika na nzambe, papa na mokolo na lelo yawe, tobosengi molimo mo santu amimoni sa susu kati na bomoi na biso, tosengi loboko no na nguya e banda ko bikisa, e banda ko pesa kimia, manifestation divine na bomoi na biso, na bomoi ya bana, na bomoi ya ba famille, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu. Saint-Esprit yo lekashu na ko enseigner biso na mokolo na lelo, Saint-Esprit yo lekashu na ko guider bomoi na biso, papa tolingi totambwisama na molimo mo santu, tolingi totambwisama selon la chair te, yango toye pai na yo nzambe, yo nde oza mokonzi na biso, yo nde babengi yo le vrai guide a bomoi na biso, yo nde ogidaka bomoi na biso nzambe, yo nde oza kobatela biso mon Dieu mon roi, yango topusani susu epai na yo, yango toyoki koloba merci nzambe, po na mokolo na lelo kotambwisa biso lisusu, na mokolo na lelo nzambe yo kopesa biso lisusu vie, na mokolo na lelo yo kobomba biso
biso lisusu nzambe na bomoi pambola bandeko nyonso pambola bamembre ya famille pambola baninga journal lelo nzambe todeklare journal lelo ezala journée ya succès ezala journée moko ya réussite kati na bomoi na biso journal lelo nzambe ezala journée yawe na bomoi oyo biso tokotambola lisusu na kati na sanctification na kati na sainteté o nzambe épargne biso na bataki nyonso ya monguna épargne biso na batentation ya péché épargne biso mon Dieu mon roi oza nzambe malamu obongwanaka te mon Dieu mon roi kumbama na yo Yesu Masiya nyetolama na yo éternel Dieu moko taza lokola yo na kombo na Yesu Masiya na kombo na Yesu Masiya na kombo na Yesu Masiya po obongwani te Seigneur obongwani te mon Dieu mon roi papa na lola totiki bandeko nyonso tu oyo baza kobela na maboko na yo yawe bible bengi yo tu es l'éternel Dieu qui guérit yawe na bomo bible bengi yo ndo bikisaka nzambe yawe lobi ete ba o batalelaka yo jamais bazalaka dessus oza mwana na moto te po kosa papa tala bandeko na biso ba o baza na kati ya bopito yawe na bikamwa baza korespire na baoxygène yawe pesa bango makasi loboko no na nguya ebanda kosimba bango epai bakutami na pasi nzambe mimonisa papa na lola mimonisa na kati ya bandeko na biso sala ya kokamwa mon Dieu sala ya kokamwa yawe na bomoi yawe sala ya kokamwa l'éternel Dieu qui guérit l'éternel Dieu qui guérit yawe sala ya kokamwa na kati na maladie bikisa tu es l'éternel Dieu Seigneur oyo apesaka solution na kati ya baproblème yawe pesa solution mon Dieu mon roi yawe pesa solution na ndeko nyonso tu oyo akutami na difficulté na mokolo na lelo yawe pesa solution na kati ya problème na ye yawe toni tomona loboko na yo toni tomona loboko na yo loboko no na nguya nzambe na bikamwa toni tomona miracle na yo na mokolo na lelo oh Dieu tout puissant toza na moto mosusu te kaka yo ekimelo na biso kaka yo mobateli na biso elika na biso epai na yo papa sala ya kokamwa papa sala ya kokamwa papa sala ya kokamwa na bomoi na biso na bomoi na biso na vie na biso na vie na biso na via bandeko na biso o mimonisa o mimonisa poyo za nzambe merci mon Dieu mon roi merci pour bongwana kate o yawe na bomoi yawe na bikamwa totiki moko na maboko na yo épargne bandeko nyonso na mabe nzambe épargne biso na batentation épargne biso na mabe o Yesu tozwi autorité ya kotemela la puissance nyonso o eza yo te o ya monde molili o ya monde pandemonium tobebisi mosala na ennemi ezala anéanti au nom de Jésus-Christ de Nazareth au nom de Jésus-Christ de Nazareth to briser nzambe o ezaki ba caméra caché na bango soki batiaki na bandako na biso po banda bako surveiller biso tokei ko briser ba caméra caché nyonso epai nyonso ba plasaki na monde molili pona kolandela ba vie na biso to briser yango au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ yawe na bomoi to sengi yoza na biso na bomoi na biso na vie na biso kanisela bandeko nyonso yawe o nanu bayebi yo te yawe Saint-Esprit bana kotouche bango bayeba na kososola na mikolo ekomi mabe na ntango oyo nzambe eza moma koluka yo Yahweh Bible lobi na biso Jésus-Christ revient bientôt. Yahweh sengeli na biso toyeba na kotelema esengeli na biso tozala vigilant po monguna za ko rode tout autour na biso. Oh Yesu Masiya pesa biso makasi nzambe pesa biso makasi nzambe ya ko vaincre monguna na mikolo oyo ekomi mabe. Yahweh to perdre elikiate Yahweh to talela yo kolisa foi na biso nzambe kolisa foi bandeko na biso mon Dieu mon roi to kangama na yo na tango na pasi na tango bisengo Yahweh to perdre espoir te elika na biso ezale pai na yo po yondo za mobateli yondo longa kinyoso olonga Satan ngomba Golgotha. Oh mon Dieu mon roi merci pour la vie kitoko oyo pesi biso merci Yahweh na bon moi pour na mokolo na lelo merci Yahweh na bon moi pour na journal lelo to pambolio Yesu mokolo lelo pambola ma nyoso toko sala nzambe ezala pona gloire na yo oza nzambo bongwana kate kombone kumba ma Seigneur kombone neto la mon Dieu to commission nzambe na bon monde
tokumisi nzambe na bikamwa, tokumisi au Seigneur, tokumisi éternel Dieu, poza nzambe malamu, poza nzambe malamu, poza nzambe malamu, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Amen, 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 amen. Alléluia, alléluia.